ndeko na biso Carmel Odia émission sali pas fort na biso Kevin Panda le que tu Malika c'est que fona yo konga na yo konde na ko tonga na tonga nani Malika azana journaliste kila turiye akaswa tongiye asa muntu on va tonga nga maintenant na yo ki ngo tsona yo ki ngo yo tuna ngalo pesa no dori ka parce que nga muntu te yo ne lo mane Carmen yo ne batonga ki yo bo dueza awa na téléphone nanga ya to na bloqué ou na WhatsApp ou sur la clé parce que na bloqué ici ko pour la vérité c'est moi c'est moi mon ngai Carmen Odia zo ni ba ko bala na grâce te vous allez péka te na grâce ça tout ça moi ça na émission na grâce attends s'il te plaît c'est là pour ça la vérité na grâce ça na problème te grâce et ça le yengé de ça qui nga solo na grâce vous comprendre nga na solo na grâce nga na enregistrer grâce pour nous protéger comme nga ça en hôpital nga na tinde la mania mais bando bi na internet ki nga no panza audio wana et vérité yebi nga so za ki mo mabe na bilo so na ndo yo ka mais nga na lo ba mama na lo ba na grâce na ba moti lo na finga grâce te ba niveau mo boité et là besoin na réalité na bi grâce nga no to solo na en privé auquel est capable mari moi ka pour nous ça nous ça tout à quoi et dérangeant mais ba yebi vérité vous comprenez moi na ba ça va te boy mais oh nga na ngo muto tangi kombo donc on me dit quand ba enregistrer ça c'est attends s'il te plaît moi te oh yo bon ba on dit on te on me m'embelé kana pas belle vie ya on peut ça ne pas na belle vie ya on peut ça ne pas na ça vrai na ba ça veut dire que na ça na ibo so na ba mais na grâce attends s'il te plaît na grâce là ça pas na ibi que Carmen ou les vrai vous comprenez non manya na comme na manya te mais jour yo kalika o moni jour yo ba pour yo te bisinga na yo luba mais ki yo wana ba to zaka oge to kama makaza nga na manya vous comprenez ce qu'on soit émission que muto kama mana bomaka o c'est pas non c'est la personne réponse ndanga na cause jalouse manya tu na cause complexe manya tu na cause muka la manya malheureuse c'est nini malheureuse merci gloire à Dieu na profil de la grâce pour les capables soki muto a blessé nga et puis calme ba kana ngasa attends s'il te plaît attends s'il te plaît attends s'il te plaît olingo attends s'il te plaît OK na na point mo boy o ngala linga raté attends s'il te plaît olingo ke na na point mo boy o ngala linga raté mais quand tu vois souffrance on l'auto les calme on est pas vie mais pas so yo na restaurant là comment me dit attends s'il te plaît moi je m'en fous na comme na YouTube te mais toi bien ça moi je m'en fous de ça mais déjà qui ro ba yebi na za madame na za mabe nyabenga ngai yaka basira uti Zanzibar wana ngakuna kasa yeso likambu nini ngazo benganga na comme ti plaza ka to solo lit tala boy soki mutu ba enregistre que ponya yo kisenga nguti poto rosa likambu to vani bo so preuve ezate ya to bano juger ka batongo ka boy sans preuve siko azaki no dio na ngana camarade no o benga ko pesa confiance o aizala wana erolo makambo yo pona nino yo kisenga voice wana te et yo mo kama ba kana o sala émission te to tika ngo estili yo na malika bolo ba te bo bloquer na ba WhatsApp oui estili siko o sala émission pona nini na influence o leke chu parce que ça que non yo bi que non sala émission te oui na metela ko maboko bi message bon o sala émission te siko la ka tu ndenga ni na yebi ka yo na manya ba na problème to soit mane kende ko tonga mon te ka pe ko no me malika manya kuna pa mika ko tonga ti yeah so manya ngo tonga ti oui manya tonga ki ye yabi se pe malika manya maka mususu ponye bima ka kombo na yo mamba ya bien mbeti nani ya ser na biso belle vue bima ki na kombo na bana ko tonga c'est grâce na moura va sona mutabi misango to yeba ete tilelo ko likambwana ezali muto azaki tête na ngoza kovo Rémi ale pe komba ça Rémi azalaki wana erba ne sepe manya bana ko loba ya to ba camarade nde to ba na fla poka bamba zamba hypocrite ponga na nga hypocrite manya atongaki Rémi bazaki wana c'est pas yo ka kebisaka pour Rémi ba loba yé mutalobaki Rémi azala o aloba ngot Rémi na robenga siko na ba Rémi so na tie wa Rémi nani mane ya tonga nani Carmel yo za ba ngana zalaki botanga zalaki Rémi aloba ngo siko Rémi bazaki wana Rémi bakisa ata ite ata emsumo mungu amkaba kisete abakisa kipedi kono na loba likamba bolingo basekela ngo ninga te Laura Chou côté la badura ken pena ko bimisa famille oyo ya Blanchard Mosaka
maman leki azolela azopleurer que mosaka bo est-ce que ça d'une car ken fazo maman leki ya Blanchard Mosaka. Et en tout cas nga pena personnellement pena sepele na ngote na sepele na ngote na sepele na ngote na mona le connait si côté mususu na za mal à l'aise même tu parles comment ken le bazar vient na yo mais ba so na Mosaka yo to mona na Mosaka ça be mission finga ken ezali Zakari ezali plan ya Zakari mtoti nda ken bon so Zakari oti na ken a pire petit Zakari ken peut le monde quand ndenga le reconnaître ken ne peut ken reconnaître Zakari. Maman na mkolwana. On comprend? Oui, bah oh, yebite, on a un internet ça na. Maman a biso internet le ba bien na PC ba mbote place ça micro ba boa kanga faire une émission. Donc boko kazaka ser no bo solo bien maman. Bo ça bien manique de Johnny. La preuve est que manique. Parce que ça a 5 7 OK? La slinga mingolo ba bien, au la stage, on na batu no ba linga kayo. Parce que Manika elle est intelligente, elle va bien. Elle a battu le mot balinga et kanengaza. Donc on quand nous a battu balinga ko, denga pe na battu na balinga kande na zalaka. Kande mfuna salaka te boye, balinga nga bongo. Donc tu as vidé mon toit à part nzani. Donc Manika ça sert à rien. Quand le va bien c'est agent de la démission, dans la salle de démission, bravo non croire non talon micro kitoko, andengol ngoke poto. Na kende ba iba. Ça va baiser. Ah OK poto non mais c'est visa. Ah Maono muta kenana de poto na papa na zaka mfi. Ah ya. Yesa manika ako sabino. Yesa manika ni solo photo nya kanisa na poto na ba mama. Ata photo ya cards. Wa kamera loka bandoka minene wana na poto. Ala sa photo nya ata na Tour Eiffel, ata na bani Antonium. O ba benga na Belgique ala sa photo na ye. Akenda poto te. OK? Na déclassé ye. Donc on a déclassé maniki. Ce que Zak to yo kana na manika ata na ndila we bonjour. Non c'est nzambe za na tango te pe na senga nzambe. Nakutana man ke na nzela te nakutana man ke na nzela te nakutana man ke na nzela te. Merci Vanessa toi la rabiso na raison infotif babi ayemoko le big boss Emmanuel Matron Yanga donc motema ya maman na biso mère abattre la père vraiment maman Rachel Mianda mobutu na biso quoi mtabo mara père na ba petit ya motema Emmanuel Matron Yanga pourquoi pas ya wuli mon chaîne code mondial ya baleki belia wuli quand te solo qui pourquoi pas babi mon partenaire en vie mon partenaire pour me redire que kia mo Carostina ya ngo merci à Flor Makinisi donc mon ami quoi biso tonga kate biso baka na so ngeza na caméra na raguna o lenso benga so na caméra donc ça nga bien pourquoi pas spécifié Oza FM Fifet Maya maman Gucci na biso ya presse donc et pourquoi pas babier moko Jos Malika Mania motema ba Jimo Paradis quoi donc moi ça libala pourquoi pas babier ko pesa pe wa biso Carmen Odia Kodia Carmen Odia yo ngwana quartier ça mundia ba mongo donc na London ya ngwana et pourquoi pas famille mobimba na États-Unis d'Amérique maman nga mona isenge na compte na Uvin Bokeli na États-Unis d'Amérique na pesi ma moté ebele give mon cameraman soko fungula nga l'invité nga leloza o bato abike l'année la biso na le rachuma wete akenana no wapi et vos sa chaîne et kenana wapi le rachu pas mission pas quel na film bo azo sala bayambake pa na chaîne moko le rachu asaka vraiment ba émission te to so l'actualité eza ya quel piana na Blanchard Mosaka o bomoni Blanchard quel piana aza le loto babokele maladie ils ont terminé la boîte les maladies to so la paix entre makambozo le can internet donc total qui de la bisona pas de connexion qui finit pendant battement chaque eza l'orachou attends ba comment faire makine c'est ba Deborah da Nora Kalonji donc to appelle l'invité dans le ko so na l'orachou mawete bonne santé ouais santé bien maman Luba mbote na bato bolanda biso lelo eza première fois na les canadiens moyo eza boso média sukate donc voilà tous ensemble la linga no ya trop ouais l'oration na bino yo ba lukanga que nous avons na té bonne évolution je na répondre à la question na bonne évolution chaîne en tout cas ma chaîne na yebi na ya mort na chaîne pe kuna mon émission na page mon bachango déjà pour dans le bac non chaîne na ba sala qui on connaît moi piraterie moi bouya apparemment ouais ba lukanga pour un temps chaîne maintenant bi ma suite ça va nous dire jamais na matin mais encore
chance na nzamba sala la grâce na pe na bateau vraiment na pe signé ingénieur Yannick Mayala chinois noir bazay pe na temps na boya Hollande la chaîne là ce que chaîne izonga ki mais parce qu'on a mons qu'on a banu tcha émission na linga non que non na songi la chaîne nanga na sala émission na nous na travailler comme travailleur et pas mon puis après dans nous ça na chaîne na malé petit ekozonga vraiment na ben on dit la kala donc voilà le capacité ni auto pona yo mo chaîne no ça de baninga mususu basara na chaîne ba mo bipesi volonté lo ni ezo zanga lo rashupo asala le ezanga ezala ngoka volonté po ba basala na basala magité déjà là na solo na vient na papi keli na pese mbote na kinya za pe na temps ya mona singa chaîne aka fo sala ka kulinga te ka chaîne faut lier sango elle aura mutu donc faut lier sango chaque jour aux éléments to ça 4 éléments la journée au tiers le week-end le lotier au pemi na yo mais bika maman mwana ndio yozali mtu oza sozo na tournage mo be mwana fa ki classe mwana fa ko na classe yo mona kana e permettre temps na ngana temps penza émission te mais na mona mtu na na tie émission mona mtu ba abonné pena ya bien sûr Laura chou félicitations courage ça la trop d'émission donc c'est crash na ka bon trop d'émission chaîne à la une donc t'inquiète pas maman non ça na donc ça na ndeba ndo bat musu ba salara parce que la chaîne ba on pe non c'est de na wa t'inquiète toko tana Laura chou ezo les can internet donc yo zakana ken piana makizembe oyo aza to ba ko to benge boss na be ex boss te benga comme yo solingi à externe pour na ba ke na loba mo bien ngala lunga te na fimbu on mona na veille na kitchen na zido na long way kutu boy pe ba zebe lancer na ngonte ken c'est un frère pour moi vous comprendre na loba déjà que non maman ngaso na la question place na tchara mon tout c'est que na confiance na yo au moni ken na bi mama ken na bi pa na bango donc on va pas la bango na bi pas ba parents ne ba vandara OK ken pe pareil ayabi et pas na bi c'est ken connaît ma maman a connaît bi leki nanga amona pe moi donc son il y a qui sont déjà famille ils a quand même bien intimité c'est que vraiment na compter na yo c'est que na confiance na yo ken c'est un frère pour moi la preuve que non na revendre boken na benga lorasu ya raboya mba musoto ya ka yo ya miana yambo ata surtout dans Ken. Bobola Mozali. Voilà, Azali bien, Nazaki na avant-hier. Ouais, Nazali bien. Ouais, Azali bien de yemo Laura chou ba weta lobby. Laura chou côté la ba dira Ken pena ko bimisa famille oyo ya Blanchard Mosaka, maman leki azo lela azo pleurer que Mosaka bo est-ce ça d'une car Ken fazo maman leki ya Blanchard Mosaka. Et en tout cas, on pena personnellement pena sepele na ngote. Déjà dans mon œil ngona film te poke na zalara c'est qu'à partager mes missions na zanga ko lien te na tala ki na ngote na lien tinila ki mais na page Facebook na monika na osala émission na famille ya Mosaka ana mona bengi Mosaka po na linga te que na sola bien na Ken na sola bien na vena Mosaka linga ti côté ranking on les a entre bango na mona le quoi net côté mususu na za mal à l'aise même pas comment Ken le bazar vient na yo mais ba osona na Mosaka yo to mona na Mosaka sa be mission finga Ken non oh kutu Ken na chaîne ni mongo ko la kana ngaya maba gel show ale kana chaîne Ken of bomage Ken yemoko vous comprenez pour Ken na chaîne na Ken comme ça ces entreprises na elle va être antenne A 6% elle va être sur RTGA bat bossa na kati ya ba chaîne mais son ndeti mutalinga le ka ya mrapes information na yo oboyate déjà na mona ki na solena vie na Mosaka na télé fata avie na mon émission on na salle na famille na ni sous na famille qu'est-ce qui ne va pas alors qu'on ligne te na ticket message era koti vie na Blanchard Mosaka on peut sembote pour na vie na mo benga bi na Laura chou Mosaka bu akomikolo cousin na pe ya benga ke mon frère Jimo Gauthier malana je te salue de gros bisous na Italie elle singa bi il y a bien vraiment la commune immigration. Non, moi l'appelle que non, Mosaka bu akoforo kum fait ça waouh. Atning appel lien, ndenge mo la que non, Mosaka peut s'en abel loge. En tout cas, fait na Blanchard na ngako mingi mais. La solena et ayo répondre na habité. Ezali Zakari. Ezali plan ya Zakari mtoti na Ken. Bon, ce Zakari na Ken. Ken a pire petit Zakari. Ken peut le monde quand ndenge alors reconnaître Ken. Ne peut Ken reconnaître Zakari. Donc déjà il y a pas de sous parmi au moins il y a ta parmi là ce que Zake Ken Zakari mutoti na Ken en tout cas je ne pense pas que Ken a rolling Zakari soit manipulé pour na pire venir pour na venir Mosaka même super famille on a mutu kokozwa e benga Ken ya to sala boto so musabo nga za ki peta Ken a singa que non c'est la famille na bango ndé mutu ba benga ki mais comme na za vraiment accroté comme na za na catch wana te na famille
naza na ngaka libanda comme mutu nyonso tout le monde la famille naza ta on sona bon mibale na ngama wana je suis pas dans ça mais attention on a le ratio le bel mo ya très capté poni ba chaîne basé belé pourquoi ba benga kaka ken piana na moment oyo ken piana za ma problème na bacha mosaka bacha mosaka na problème na Zakari poni ba benga ki ata fuke lengi te ba benga ki ni elenga Congo te na bisote au moins il y a ba chaîne mususu pe na ba so ba tale ba bika na chaîne polémique pe ba ta non comme non ko non pito pale ken piana pito pale ni yo mo bisi ni kata pito pale na ba benga kaka mamu ata mususu ko na mutu mo boye mso ya poto ala posta mso sa bomba mutu mutu no bengele ken ngana ba sala ngo mutu pena bika na la posta mission na bengele ken na bengi ken pila ken aussi lista so na bengi nani mama na mkolo wana o comprendre oui ba o yebite aza mkolo internet za na mama ya biso internet alo ba pe bien na pesi ba mbote place za mikolo ba bwa kanga fort na émission donc boko kazaka ser no bo solo ka bien mama bo ça ka bien na manike de John la preuve est que ngala sala sube émission na YouTube te mutu sube no mola pena aluko na YouTube aluka numéro no ba ba baza ba vrai non nde bana ba numéro no nde ko solo na bango même muta sika ko tate parce que na sala émission te be nga YouTube est ingrat be YouTube soko sa te olali comprendre donc ngala sala raté que mutu mo muta 606 non manike 606 te das linga mingolo ba bien o la sage o pena batu no ba linga kayo kando ba parce que manike elle est intelligente alo ba bien ana batu ne mo ba linga kanne ngaza donc mo kando za batu no ba linga ko denga pe na batu na ba linga nga kande na zalaka kande mfu na sala kate boye ba linga nga bongo donc mutako vide mutu ate aparnzani yo to ba ke manike ba ko na ngamo boye bisenga ke no manike bi al mona te mikolo zo kundama ma succès ça sont des non mutako sa na to sala ba émission te po na ba raison na nga na to expliquer fleur l'émission to fleur tout ça émission to tout ça émission na bi c'est makam na bande ko sala et bande ko marché te na comment na ba émission mamu ne to abonné ba ni kana yo te na ba tu na ba na ba on peut ba responsable on peut na ba pe ba tout monde ba héros dans l'ombre na benga ba on ba comme na ba ngota na tanga mana ba vidéo te em so ling a changer façon moko yo c'est l'émission em so linga ko tu na millier moko yo c'est parce que amona ko vandika na boy cameraman na biso pe na longo musika parce que vanda yo filmer yo amona ko na ba clash na benjir na ba ni non et moi je suis bima na makambwana OK non linga na bima donc ba je suis pas dans ça non linga na za na kati ya makambwana te so mutu abike non na 6 na vidéo non mutu ko sa mutu eza kanzambe em suku to ken pe na mutu aza mutu apesanga micro pona ina yeba na pe msuma komba ngolo rashumo ba ke lo rashumo azalaka ako vidéo ngate po nzambe na ngate OK donc mutu ko sanga eza nzambe donc man qui ça sert à rien quand le ba bien c'est dans la bémission dans la bémission bravo non croire non talon mikolo kitoko ande ngolingo ke poto na kende ba iba ça va baiser OK poto non la plus visa Baono muta keneno de poto na papa na za kamfi. Ya. Yesa manika ako sabino. Yesa manika misolo photo nya kanisa na poto na ba mama. Ata photo ya cards. Wa kamera lo ka bando ka minene wana na poto. Ala ka photo ni ata na Tour Eiffel, ata na bani Antonium. O ba benga na Belgique ala ka photo na ye. Akenda poto te. Papa na bango ndem sa do kenda bande ko te mais hier zo ka tout temps chance wana yo ke poto te. Akenda te. Manika ke poto pe to mona photo te. Tout le monde a foutu manique à Zaka qui toque tout le monde a maniqué madame moi ça baguette tout le monde a fait bana olia qui toque planta na ba nati bo na direct mais c'est plante moi bien ba synthétique à kalabo à pensant qui toque na manique olia ce que boya poto tout le monde a té akenda ngote so comme azolinga kene na ya kokende ken panzi mati ko beta deux fois ke bo ke poto deux fois deuxième poto na ngoto mon ken azongi na kene na opese visa bon so manique bon na opese visa bon na opese manique visa bon mbe Belgique musane ya tika to va na bisoko tika to va na biso manike yoko vide ngato anzambe na ngati OK na linga yo mama pate singa te na zongi si pas ko to taka yote mtoto ninga kasona ngamo mna parce que viana ko ninga lobaki ya senga idane ye na émission na e ko songa te ko songa na mkliate on comprend mko ko songa mokeza kama ko mto finga soit papa na kufa kama mto toucher mwana nga donc manike da toucher mwana nga toucher mama na yo mna na déclassai OK na déclassai donc na déclassai manike donc nga ko mona nga bon comme naza nzambe te nakoko loba te que jamais non baloba jamais na vie te mais je ne pense pas que occasion soki kopesa maka non c'est rappeler nzambe pesa mana temps haute et pesa mana temps haute non et chokanga te na loba de zo moto toucher famille no te
so mto tu fa msu famille on pe msu yo ndo pe nda kwa na ba ya mo bien basi pe encore ba la me lo pe fufozo lia o moni siko ya msu so finga soko finga nga oui mais ko toucha ka famille so ke zaker to yo kana na man kata na ndila we bonjour non c'est nzambe za na tango te pe na senga nzambe nakuta na man ke na nzela te pe na kuta na ete mo ndza basala grâce so za ka msu place mo na yi man ke pa utazala oui ekenda bongo nakolinga mani ke na mabete mpo nazwa etan ya otambola na ye tomela batele yo bien wana mpe nazalaki ona ser na nga oui ye mpe nga mpe nayebi ya ye nayebi ya ye nyonso bagangi miso bena omona yango tout comme ye ocomprendre mais siko bien eza kaka na mpo ya mosusu mani ke natikala kolakisa ata mobali na nga moko te nga nayebi ya ye nayebi ya ye nayebi ya ye mais nga sikoyo mosusu mobali mosa na traîna na ye mosusu tozala te ex membre mosusu soko ya oloba ya lokutaka mais sula aza ye nango te mais boyaki azalaki ser na oyo koyise mpe ta mosusu ser na ndenge ki ser na petit na ye mo bakopi mo baya oyo naoloba no na elakisa ye te mais on retourne ongamu nayebi ya ye nga nayebi histoire amanike ye soko oyeba yanga oyebaka ye mosusu place lopango place na ndafanda ayebi ndako na mama biso mwana nga bandeko na nga mona ya vite fait ocomprendre mais pena baka mosusu nde toloba bavue ya maurice non ayebi yango wana yebi ka sekono tozonga nanu histoire wana babi tokomoni mpe saisai ken mpe nayambaki yabi mutuka oyo basha mosaka azotambola nango ye mutakabelaki basha mosaka alobi mutuka moto asomba yango motu moko te alakisi na bajoueur na biso mpe ya mbanda mboka baza nango alakisi mpe fi na biso Eric Mandala mpe aza nango donc omoni teke biloko wana ken mpe ozoluka nde mpe kaka kimia te déjà na utulu bana émission manga ken pe na mosaka na kota te parce que mosaka vie nanga ken a vie nanga omoni nga mutu nga kutu na sala émission mo kala l'époque wana na film ya na banda sika na bi vraiment polémique na YouTube te na yamba pe nanga gabana wa journaliste na yamba e vie nanga to kana banda ko lancer ba pic pa mosaka mais encore nga na ebete ke abane ko attaquer nani et yo le kala to ngoni mosaka libosa pa na bango abi asera ngo ye ken o yamba ka ye bo nga bi nga uté mission na vie na banda nga YouTube aussi na yebi na nga makamu na bino te nde toyaka tokomema na inde tina ndako place mosaka te afutela te lopangu na ye na mimoza apresente biso lopangu na ye alakisi balocataire na ye bondima mpe papa moko lopangu we nakota mpe na ndako ya bafi wana na chambre na bango na sechanza mpe na bima tosala mpe mission na mosaka place pela contact ekoma so makasi na mosaka yango do moto alakisanga mosaka eza kene omoni donc mpe loration olinga te babika je ça so ça émission na aleka na wana nde bajisha bino mais ngasi ko ya mususu nde na sala émission pe na musaka ngo emso za na mutu mona kati wana nakoloba nango banotanda vi nanga na privé te poka na immédiate poka batu balobika na aleka na tatami bon ba baleka na tatami wana et comment pe bon elongi tatanga na bina leka te soit na le bana leka ba bon juger ka onde ba jija donc voilà il est important ça que emso pe ko za na mutu mo emso za ami akome ya musaka alate ami nanga de za na mutu ami mo akome ntazo réunir mutu que non sala to sala émission na musaka donc voilà na okota na ba détail beti mais ba yebi te ye mo pe mutu ngo c'est pas occasion ya otala émission pour na otine le lien alors que non makambolo bana ngai eza solo ne balba que non tout le monde a ça la émission na musaka les cas tatami non moi je ne pense pas mais bi musaka ti na va net na lire na été mais na vite fait vient nga na zita na matanga na e papa na ya kufaka donc voilà rancune na ye na ken kota te ken vie musaka pe vie voilà ce qui est que ça c'est kabela qui voiture si c'est vrai mamu yo pe msusu koza po bonga mi tukebele même msusu po kabela même msusu voiture ko hésiter te mais so yo lo bango na media wana ne comme mabe parce que baba so ki lo boko e kabi so ki gauche so e kabi droite ko yeba te voilà ce que ça c'est au kabela comme mutu na gauche on olinga droite yeba c'est que msusu ça en vrai te po to koza pe msusu na quartier monga na mona kasavubu vena nga jazz kavulu kasavubu parce que jazz pe roda msusu mutu mo za poto ke kin ok qui me met le rata malasio asa la ngam supie petit pe likona mabele so musaka kitambo ken kitambo zakari pe na yokaso kitambo ça kitambo so kabele am so vient na oya ya nenga quartier voiture on a média pourquoi ça sert à rien donc voilà makamba na linga moza na kati na ngodepo et c'est pe sanga tena mona ke na bana ko ni ba potana pona likambo mo boyem so za ke non et les éphémères voilà mais to so ka so ken piana
Merci mon cameraman Guy Verso. J'aurais parti à Ken Piana. Je sais que mon boss est Emmanuel Yanga. Moïse a fait au côté Sango. Ken Piana, tout le monde est bimé dans le coin de Bandaka Valdi. Mais total la miniature, la liste ni photo, na motalika sur un baquet. Mais la miniature, pour moi, mais ça quand bâti sous Blanchard Mosaka, na maman leki ya Blanchard Mosaka. Au moins t'es que Makambo zo keno wapi. Maman la miniature wana mambo. Tu sais est-ce que est-ce bâti la miniature, est-ce que j'ai temps à cliquer na kacho kanima le babaki. Balon atali na batali mes photos de Ken Piana to boy bilamba asala. Ngai nazaki na Ken. Avant un jour à cette émission, on pensait que l'émission de hier. Dans une avant-hier, en tout cas, il y a une maladie. Pour appeler ma soeur maladie, pour tomber mon papa qui est l'embasse, mais à bon, on va tout le monde monter ma montée. En tout cas, pour tout ça, je suis temps, on soit né, puis na quantité, à la singa maladie, na monité, mission open natalité. Donc, ceux qui ont mamba qui nous que quand je ne pense pas que quelqu'un m'a moussa quand on la ken basse, sont malades, non. À boire que la ken maladie. Oh, les émissions quartier à Liboso qu'elle a ça a clashé mon sac non. A clashé mon sac les émissions Liboso banda clash wana le banda ngo kala. Na biso kala. Banda ranking wana quand même super no bengi mon sac pena bo émission te non ça te. Na chaîne na bino kuna na le kate. Pour monsieur patron chaîne ça la nini? Bo finga na ba clash les cas. Banda guerre banda kala ba clash wana mon sac pas que la maladie. Donc je mon Dieu na yakana bimambo oui bati maman mon sac pour mon sac comme tabaka non ngala nzambete ngana ni prophète na ni prophétesse na pasteur na ilorote na dara simple mutaki na église azonga rasambela nga ma protéger nga protéger famille nga na entourage nga voilà tout de ce qu'on a de ce poto ça la peine mission so pena on a ilaki pena trop boni nanu Malika. Ouais, Malika mania ça bientôt ni nanda kwa alike nanda kuti. Après ce jour vendredi passé le alike nanda kuti to la qui to kuta to benga to komana ne sou hier. C'est ben notre mission hier mais contre tande yangam de Pesamaki. Donc depuis on a notre ultime année bien. Mais par moment de bala boza sou de boza raté. Ke banda kala mademoiselle Liloutin kala déjà depuis makambo bima wana ezala encore que nous tavana na coin na ye mais sur les kambu ezaka même le rachou soit azip même sous problème boya ba ko assister nga même sous pe mata fivette même sous problème bo to que to assister même sous pe malika no akalongi caramel fleur mon grâce to que to assister to que pendant to assister donc ezaka que to ina muta bomela be mutu na YouTube ngo azala raté. Omoni, ce que là ya otonga na ya rosa ya sabe totonga na biso. Oh, oui, totonga. De nanzimia ngopo totonga naka. Déjà di kamude to fandi boye. Ngo to sa émission de flore. C'est monsieur ko aussi là on namta kene to za tout temps to va na flore. Si to betika lisola fivette c'est ku tout a jour ale kai bo sala bo mi da ko tonga parce que fivette azana te. Donc yo to mona kana la pa que totonga naka déjà. Voilà. Bon tonga naka déjà kota la lelo ndeko na biso Carmel Odia. Et mais ça sale pas fort na biso qui finit pas dans les que mon ancien nanga malili masanga ya Belgique quoi on a ya nanga période de poulemba kotala ki alobi ye asala muninga mabete muninga mtasala mabe pe azala ba voice wana ba tout n'est pas les que tu est voice wana ko la ki saki manya la bokenda kuna le rachu po yo za témoin wana est-ce que voice wana ala ki saka manya biso koto yo kamena za so bwenya za so na barumbu ba koto na ba barumbu ngaka savubu emsusu nani feta za boye matonge emsusu mutaza pembenya benga ngai yaka basira uti Zanzibar wana ngakuna kasa eso edikamuni ngazo benga nga na comme ti plaza ka to solo lit tala boye ce qui mutu ba enregistre que ponya yo kisenga nguti poto rozali comme to vani bo so preuve ezate ya to bano juger ka batongo ka boye sans preuve. Hein? Na biso vérité totonga na biso. Oui, azaka na posa comme biso za la bongo. So on dit te la bon équilibre ben bobenga bobenga ngo. Ce que ça que mutu makwa to azal problème ninga to benga to kuta na to kwa terrasse à Maliki to kuta na chez les amis to memani. To me grâce na to vider ba vase. To vanda to lobi boye un point barre ici bobo mi monto. Omoni ya benga biso no razo tenter ya benginga na kei na yoki.
toke ne pas malika to mani ine ite ke tia lo ba makamta silika kana otala maka lukanda na bana kota te na otama lukanda ko pa mela masana nga nani malika pa masana nga siko azaki no dio na nga na camarade no o benga ko pesa confiance o aizala wana e rolo ba makamta pona ni no yoki senga voice wana te e yo mo kama ba kana o sala émission te to tika ngo esili yo na malika bolo ba te bo bloquer na ba WhatsApp oui esili siko o ke sala émission pona ni na influence o leke chu. Parce que non, yo bi que non c'est l'émission te oui na mettre comme maboko bi message. Bon, o c'est émission te. Siko la ka tu ndenga ni na yebi que yo na manya ba na problème. To soit mane kende ko tonga. Mon te ka pe ko no me malika manya kuna pa mika ko tonga ti. Yeah. So manya ngwa tonga ti oui manya tonga ki ye. Yebi se pe malika manya. Maka mususu po nye bi maka kombo na yo. Mamba ya bien mbeti nani ya sera na biso Bellevue abima ki na comme na bana ko tonga c'est grâce na moura va sona mutabi misango to yeba ite tilelo et makaka yo ne grâce lo ba ki boy to tena kutu grâce ba makaka ya msusu mania atongi grâce kuna lo biboy Carmel kuna na video ya monsieur Panje bimi nene kingane bimi siko pwani kaba ko tourna balanga mboy baka na to beta lisolana epanani omoni to koza to vandi boya oui e ko to vandi boya suzo lingo beta liso soko tongi nota ngai yoyo penga ba bisenga ke non yebe batonga ona kati nasala mutuni satan sage mamu okoko tonga nga polito moi munoko to li api to to kufi balba mte polemiza muna parce que eli apipi na muwa e tonga oui. Vous comprenez? On a tabé biso tonga non salo tunza te moi kana zola wana mutu makwa tonga pe mutu ya yebisanga na kene pas mutu place ba kene ko tonga pe mutu nga confirma na tuna o mona na mama wana te na ba pena c'est normal fa tonga pa za mutu boya za saint ngala seni ku batonga ngati poni bolinga ya msusu ko banaliser makambo te mais là msusu alobi ndewe azaki na pasi ya tango azemi na ye bino bobandaki koseka ye apesi mani azoseka ye na tango oyo ye ayedaka mani alelaka mpa na ye baba edi kasi te likambo wana ezali moto azalaki altente nango eza kovo Remi azalaki wana erbano sepe mani abandaki koloba yaya toa bacamarade nde toa boye na fla mpo ka bango bazala bahypocrite ponga na nga hypocrite te ne na vanza sona na mobali na nga mona zwi pena na betelo po amasa na nga na lakise yo moni mikolo mobali na nga zwi ye po mutu mota so za mobali olingami mutu mota ko souhaiter que la suka ka bonwa okoza mobali olingi pena kana bo continuer ne msusu wa vie omoni ti msusu kamel nga bota na mutu na po linga mutu parce que mutu msusu msusu yo kamel ko lakisa mobali na o e pa fi mususu kutu boyeba nite mo chika msusu baninga na yo wi biso ba lakisa biso mais ben intimité msusu ya kozala na ba numéro na nga mbote sika zali bino no tibwaka na kati tingaza no tika na na sil samba so bona o 4 émission na boya ki nango peso matière oli matière siko tika ngala loba fa kuna peta matière ba kama pa masa na flower makili na memenga likolo siko nane peso matière na tika na loba nani yongo balinga loba likam yo lingo tafina bino ma wala makabino no to cha bino ngala ba ranja ba fufu de même saki yo pesko tika ngo de point no botati ngamba makala 2000 to 2000 bah moi ça a se passer 12 ouais mais moi je ngaza so 10 ans tu même on a ça mais quoi ça 10 ans 10 ans 10 ngapa de bana ka pas système ya lingati donc to que so de ambesse émission donc ya ko ta place sauter voilà vas-y sikoyo tondo ba kunizung se nini kiabi na tawana sana pasa sana beto hôpital to ba tonge ba seke sikoyo sikoyo yeo Carmel okende ko lakisa mutu obali non o mema pe pa na biso to mona pe vie to respect pour to repa mbala mninga donc place mobali non za to loba bêtise de donc bêtise ça te kenan to loba non même sur makambo to sala entre nous to ko ça parce que mobali ça wana mobali vina mso mbala masa so na ba respect avant to mela pe même sur ben intimité mso ba komanga na fille moi sala maboke to tanga komo ene ko tanga kombo na ye zela to tanga yo siko de fois zela nenani siko ya muninga ka memelo mobali na la kiso yo envier mobali muscle ko vimba tikuna na pobino bolinga bata boke na sote pona na ba respect ba serna ba sala maboke na ninga ba serna ba sala maboke mingi na ninga belle vie malgré tabi so mo musika mais na ninga ekaka ko bola mwezara ya patron te ela pena bola mwezali do ya moninga
mon oncle a sonia ta ya opesa ta bonjour na le kaka na musika na otala ka mais encore oza kaka waka maman ndenge ovana na bata maboke mutima mbi pe ozala pe kana biso to cha biso suka mais na ndimi to so ndeti ya msu problème a mutu mo boye ata na musiko ko depo yo za bongo ali boko peta mutima malamu na maman Olivier oui donc voilà siko de ya muninga alakisi mo bali na e comprendre la kisi mon bal la kisi yo mon bal ni que yo landika mo muscle randia musu na kuna na on a bien comme mon ngana tu comprends ngana changer ba système émission on landi dia musu côté système ya obetu muninga virunga et blessé muninga ce que musu quand même la bengi man ya pas un problème na e que quand même na man ya ba boye ebi bazai siko ya yebisa so pe manya beteli solo kande za la raem na baninga na Remi so ndeni Remi ke ko yebisa Carmel ndenge na ye Remi pa memi information la ndenge na ye parce que to lo bana même si yo ko yoka moni rumeur ya nango mutayi so yo ki rema même ko la ko j'étais lukana no yeba Remi awana ibanda ndeni football même bozo mutu ana bakisaki o yeba ndeni bon manya tongaki Remi pe kaka kombone te manya atongaki Remi bazaki wana se pa yoka ke ibisaka po Remi ba lo ba ye mutalobaki Remi azala yo o aloba ngot Remi na robenga siko na ba Remi so na tie wa Remi nani mane ya katonga nani Carmel yo za ba ngana zalaki botanga zalaki Remi aloba ngo siko Remi bazaki wana Remi bakisa ata ite ata emsumo mungu amke bakisete abakisa ki pe dikono na loba likamba bolingo basekela ngo muninga te ça blesse quand même ba beta virunga bete bosinde ba mutu okutu aza camarade na biso ekirite maza mutu camarade na bango basala ya baninga libanda oui amuta maboke basala ka théâtre beta muninga virunga et blessa muninga msusu mwana beta solo mombo kaka msusu soka tonga kika nezalaka bino aseki oui na pesa manya faute po atanga la loba ngo bolingo na koko sekela ngo muninga te po ye asueta kateka ya msusu le komelende komeli quand même pas à ma bête en vrai chérie alobi gamne so wa boyebi kaza vrai akiri ndika boyebi ka ya mabete te to lo bate kaza mabete mutu za sense azate quand même pas na batu so akutana na bango msupe ka ya YouTube oyo msupe li solo pe ko zo beti pe na ndenga mabete mais batu za na bango bayebi ke no quand même spot to ba azala ba beleke shoot est-ce que oba sola ku mso to yebe leke chu lo mo lo so zenga pelo so leke chu lobi quand même odo zaki na biso makambo ezaki te to za na bango na banani bon bane leke chu azana baleke chu leke chu nini zala te pokuna pe kisongi zala iza partout makam nini netite yebisanga skole ke chu ninga zana batni bazana batonga te mamu batonga batona batu msusu nde biso nde na lobango sagesse zala ki te l'électricité sagesse zala te msusu muninga tongi yo si palpite ça msusu mutu akotonga msusu pa mutu libana na za mutisa bimisi makam quand même chose à voice ngana camarade no kwa yo kisenga te le problème la ka tu pas tourner pour no c'est fa yo kisanga po to tambo no nzama to mati moto pena ti bito kiti pa malika fa ko isanga ta voice ngo to lobe yango ngana uzana ba kwa téléphone so ke mengi YouTube ko tomboka wa kasite atia nana tonga muto tonga na biso melo selenga super sanga yebi songo za ina ba voice enregistré ma fa ko la kisanga ngo lo rachouter yango yo ngana mona bona bia témoigner pe amana ngaya pa na sema na tapu le bebo bobo na nitso comme preuve ati albaka na lobaki mo to ko juger abel la ki po parce que le côté le kama kasi ngo mana le la ki pa za awanga témoigner ne zanga na ngana yebi na ngai banda ka bango batana mo bata même mani nani mamu ata yo e ko sem suli kama be badinga ba tourner lo fa me babaluso ba tourner lo face mais em su pe ko biso même histoire ah ouais si ça là mais ko em su ko ça même histoire ya système à faiblesse tout le monde ta ko cachoc OK. Donc déjà Carmel azaki et bien c'est sagité yemoko de yemoko avec non sale émission té OK abi non semble ya tout tika ite non linga télé ka ile ka ka bongo émission té mais à côté de sous mais ko na ngo influencer yo ndeni sko la ka tu abi kam yo bona ba problème na malika pour nini siko le ka tu non pour ndenge yo ko tu na ka sa mo na biso couper aleli na plateau aleli siko même ninde so ya manene za lokuta alimba lela bi boko abi batuni elisusa lobi abi na bobo so sama abi manene za nani ba ça ça journée sur internet abi nde nani alobi a préférer libala grâce te mokeya ya mozo sela nga boy Nathalie siko na bi o ça la comparaison na mariage ya muninga poani déjà nga moko
na le bango kana biso to le bango mariage la grâce muta koto ngwa te parce que aime sous grâce à c'est mbongo ne poli balane les kabien omoni manya muna muta na bien na mamu yo aime sous za facile to simba $100 aime sous ngati aime sous ngala kemba pona mona $100 aime sous $10 ko fana sima fana saso nini mutu to ko juger mutu te muta na bandana ba moyen na ba relation na yi omoni manya sele mariage na niveau aime sous a kokeli que mariage nanga na salle nanga na niveau nanga na suki nanga boy famille mbale ba ba pesi mbongo bakado to mona kiango is mariage ne to liaki to melaki to binaki ya grâce to liaka to melaka to binaka tout ça va demoiselle d'honneur to kenara ki toko makamba ya fiser di fleuve c'est hôtel di fleuve Congo hotel to ya to masali mariage grâce le cas bien mais malgré ça qui coûte mais ça la 500 ne kana somba ça dépend ya ba moyen mutu ninga to ko juger te moni fait ta mane to mele to lia ki biloko pene zalaki et te ka kanem supo x sali mariage mo boza so pe na leve nga pe na sala nga ko komi mabe po libala ya blague te libala za ka muntu bola na ye bola mkane botala na ye e muta bali to betile mabo to est-ce que même de bala et bi passe le bal et bi dépasse le mariage imagine quand même si yo pe bali un jour quand tu zate to comme ikolo ba tout bon je mariage au CPA na ngote ba rankine ko suka na ngo em so to me ko tate kaza nani ale kinga la nini non c'est pas ça et malika so moni makam fona poso lo ba mama yé ba entourage ozana ba camarades nous beaucoup na ba ensemble ba wini wana na ndimte ka mabeba ndo zanga bino metal mutu no olingo zana mutu no sutaza mutu opesa confiance tout le monde a mutu opesa confiance. Ok, donc, pendant le bac à temps, c'est mania tonga qui est, tonga pas à mutu. Nga bébé c'est nga mania tonga epinanga, ta tonga bisono, ça bon ça que tout ça. Le bébé te kamel bombang. Ok, bombang. Pour mutara sense azati. Nga le batte que nga la tonga te tuzana nga pe amtus na lobaka. Bete pe mabako. Oui, na mutu. Mais ate que yo moko baka to traitant entre nous et là na ngoka bongo na kwa na mais OK mi sango na mingia. Pour ni baka Carmel aloba. Carmel mutaganga. En tout cas Carmel na bec dans une house attend ya osele voice té. Na bonya na ben on sala ngote. Parce que yé moko le bec dans sala ngi ko sala émission pour ani. Pour baba yeba kana so grâce à ça qui m'a bé. Asa émission tanga mona mwana mabe. Bona boy oui ba pesa qui raison ba musu ba ina grâce musu ba na ko finga e. Oui. Ouvert na yo otiki mo comme supporter la ngoti je me suis payé les kesi nango obi makamba il faut ba yo kiyo ba ba tellement boko bazali ba finga bazanga kate mais pour ninga ko ba o binisa si je mo boye ka oli kamo yo mo yude yo mo ba kana otongo ntongo teka to bi makabani ki to bi mabani ki ngala kote la manabi na minzo na zati na kacha muntu te manya atonga oui atonga ki soko seke pe amsu bolinga muninga po amsu muninga zaki na problème nzemi mobala yo trahir kwa ko mobimala camarade ni mo boye bazali ni bayeba ni na ndenge bango mo kuna mais muninga komi na kawana to koko seka te poto bi olobi nzamba obo avenir ebombela biso lobi to yebiti nga mama bolingo na seka te po nga pene na boye na kutana ba kuta su motema c'est simba mais motema nga pene simbi c'était boité vous comprenez. Donc on a linga ko blaguer na bolinga mningati. Voilà. Merci de remercier la fin mission biso soki ba oyo ba Monique Laura Chuma wete a blessé ba ngona mama lobby o pa moni ba sepeli bo commenter kal boso ba etanu na biso ba commenter na biso taka na se Laura Chuma ba oyo ba tali biso soki oyo ko yebisa bango pona ekiri na bino ndika bozaka ka inison ou bebo kabona mutata bo sa couple na ya po pesi ba dédicace na non ezali nango ekiri te bon ekiri za batine bana bengi ekiri nande pe to ka to albe ekiri bon et aka même sur place ba bafani mibale misatu biso sala famille ezali famille to bande kolana na makambo to kuta na télé ya déjà bon mona to sala télé réalité te c'est que excusez c'est que eza sune to zaki kalate mais to saki Carmel ça wa yo bando ya na stand na ma bando mona siveta za wana mura bando ya na ko bando ya na Carmel no grâce à no ya moni dans la preuve que so dem su na ningi su mo loko mo tot na ko si mo restaurant mo ba bando beta tout mutabome mutu na YouTube azate mutalela mutu non azate bakotonga no ekole keze éphémère mais to garder ba relation pour toi na bana to bota bana
bana biso belobi bakamarade et comme petit taba bana biso ya important yango wana eza lango ekiri te ne babanza batokutana sosu te mais na ba WhatsApp pour moi tosololaka si s'agit likambu msu gas to ko le ka hotel ma pomoni kana ba masane ba sawa soki nani on le ka ko baka mtu sumutu sipe na ndenge na ko inyere kuna baba masana ngado mwana so muntu osanga bongo osanga na me nga no se kamera na ndenge frère ile mtu mayuma ponga na ngayuma te ngana ozo masa me yokuno obomanga c'est que na pena mama na mpo ebisanga na face que no yo masa na ngate koza kamera na tiwana chika mais vu que nga na lo bango eponzi ba kama kuna yako okende kuna bominga c'est que yo mtu ayuma wanyama ya kabongo. Voilà. Merci à tout balinga ngai maman nga Claudine ya frère warrior Karine Fomi Elite Kasongo batebele merci penal. Merci à Laura Chouana Laura Chimawete soki Laura Chitoko tika biso kena o. Voilà merci. Voilà Laura Chimawete mtalobi. Sérieux. Ngana batu tenga chochocho za tele caméra na nga donc toko sina banos balinga mamulo bo sabone massive mana réseau info TV bako biso na bino.